Mbote na bane Congo nyonso oyo balandaka émission na biso Bwanya ya ne Congo. Bwanya ya ne Congo ezali moko émission elekaka na chaîne na bino Roi Congo TV. Roi Congo TV ezali moko ya chaîne na bino na émission tikoleka topetaki lisolo ya keto ya ba ndeko congolais na kati na Grèce, mais lelo tosolola pona mibali ya poto. Mibali ya poto, comportement mibali ya poto, ba divorce esalema pourquoi? Titre na biso sous-titre na biso ya Bwanya ya ne Congo ezali comportement ya mibali ya poto. Mibali ya poto il faut pas changer. Yambo ya kobanda bobo misano topesaka mbote na basali ya Nzambe oyo batango nyonso batiaka biso na mabondeli apôtre Mbo Bangala kuna na Congo, Dr Ox kuna na Congo, na Lingwala kuna na église Egar na Nyangwe tikate awa na poto na bosanité na poto tozali na pasteur Stani Mabanza oyo atiaka biso tango nyonso na mabondeli tika Nzambe ya pambola yo lokola pe le révérend pasteur lycée Ilunga kuna na Assemblée chrétienne source de vie. Merci mingi papa na ozali kosala mpona mwana yo yambo ya kobanda émission na biso na sengaka bino bo like bo taba j'aime na bino ba commentaire puis bo s'abonner pour ezali moko ya chaîne na bino bo s'abonner pour la chaîne na bino pe na émission na bino partie na biso ya dédicace oyo ezalaka na suka réplique tout ça la dédicace pour bato baleki ebele bino bozali bandeko bazali ebele na dédicace na biso ntango nyonso koya na suka ezali ntango topesaka bino ba dédicace ntango mpe ndeko bali kopesa oyo dédicace soit moyen ya kopartager émission esika na bandeko ebele mpo bayeba nini ezali koleka tika ete yambo ya kobanda émission na biso mpe ezali kosenga zonga kobe na kati ya royaume na ngai pa yo na la reine chou mama moboto mama motema malamu merci oyo salaka motema ya Roi Congo tika Nzambe apesa yo posa ya motema na yo mwasi kitoko lokola yo pe mwasi ya monene mwasi ya kitoko mwasi ya motema malamu motema monene motema ya bomama tika Nzambe apambola yo na libota na yo mobimba pe lokola la princesse chou oyo ezali roi na yo nalingaka yo mingi tika Nzambe apambola yo pe apesa oyo ezali posa ya motema na yo oyo ezali tika te bozali mosika na makasi ndenge lokwa bobeba lobaka loin des yeux près du cœur boza pimbini na ngai kuna pe na Congo na pesi princesse Marlene princesse Eve mbote mingi na leki na ngai Timba boni tobandi avant ya mopia ko bande émission de bossa na raté notre sponsor officiel Louison Mbala de Madrid ikate moto asili Madrid motema monene Louison Mbala partager émission pour makambo kende bien bourgeois Sungani de Paris oyo ndeko na yo ezali émission na yo partager émission tout ça la kaka ndenge tout ça la ki bourgeois Sungani ikate Nzambe apambola yo tobandi émission na biso nalingi na tuna na biso mibali ezalaka nini ezalaka kibondoki to ezalaka kibotoba surtout na mibali ya poto biso mibali ya poto kibondoki to kibotoba soki olongoli mwasi na Afrika oyo na poto akomi esclave na yo akomi machine na yo ya mbetu ya sexe ntango biso mibali toyei kolobaki femme soyez soumise po mwasi azala soumise epai na yo ezali mpe na devoir moko yo mobali osengeli yosala pourquoi soki tokomi na poto totoka mitu na biso ekoma lokola toyei na problème todokaka biso mibali yo te mwasi na ngai azalaka na soumission te soki nalobi na ye boye akeyebisa bakamaradi na ye mais pour mwasi azala soumise epai na yo ezali na devoir oyo mpo ali kosala pembeni ya mwasi oyo kosala epai ya mwasi mpo mwasi azala soumise mwasi ozala soumise na bopamba te yo mpe fo kosala eloko quelquefois na kati na Bible elobi na biso boye l'homme aime ta femme comme Christ a aimé l'église. On vous demande d'aimer la femme. Bible esenga na biso mibali tolinga basi na biso. Bible esenga na biso mibali tolinga basi na biso. Soki na lateli bino bazo kopona yebi na kanda. Oyo lisini ya bitumba po to bunga biso na biso mibali to solola nani. Pour moi si azala soumise faut se sentir azali aimé. Ki mobali nanga alinga kangai. Soumission oyo ezali koluka mwasi na kosala soumission koyaka be na bopamba te
balobi na yo olinga mwasi na yo lokola nkolo Yesu alingaki litonga na ye église yambaka bato na biso kuna na etonga yambaka bandoki basongi bato ya kiliki bato ya mitema mabe ntango tokendaka tosenga kobe pardon epai ya nkolo nzambe asakani alibisaka biso te siko basengi na yo ozala bongo esika ya mwasi na yo nde mwasi na yo akozala soumise mwasi oyo azali aimé azalaka soumise mpe eloko mosusu tokoloba olamuki na ntongo yo mobali obimi okei kayu okei kayu mwasi atikala bongisi bana avant kende kayu amemi bana kuna na ekole akoyesa bango bongo baya na crèche ntango ya kouta mosala kozwa yo mobali osisi mosala na 15 heures mwasi asisaka mobali mosala na 16 heures kasi yo mobali osisi mosala na 15 heures po toya kozwa bana yo obimi oye na una ndako mwasi asisa mosala na 15 heures mwasi asisa mosala na 16 heures alongo asisi mosala na 16 heures aye akui bana ajongi na bango na ndako yo okomaki ndako na 15 heures okolamba te mama nayi na nzala machine na yo esclave na yo akoti obe na cuisine alambi atieli yo ole asokoli basani na place mpe ntango yo bete natiaki mwa bilamba na machine mama yali kosalasala boye bongo soko oseche yango ta te kaka mwasi wana akei atie bilamba na machine esili aseche yango papa te alei alali ekomi na buto apesa yo nzoto soki mwasi abi te mpo mobali na ngai na ye ya kolemba atalaka mosala boni boye seko bimaka na mibali misusu bino basi ya poto ozala kaka boza komaki ngamu na mema yo na ngai moto naya na yo na poto boni poto nde yi paradis changer comportement ndeko mobali to changer comportement na biso comportement na biso sika ya basi na biso mwasi azali mombu te mwasi azali aide semblable na biso parce que soki tokei na jeunesse balobi ke balalisaki mobali balongoli ye moteni ya mopanzi na ye nde basalaki mwasi kasi ntango basalaki mwasi ntango yo mobali olamukaki ntango ada alamukaki eloko nini alobaki abi tala sikoyo oyo babengi mosungi ya mosungi na mokuwa ya mikuwa na ngai mosuni ya mosuni na ngai akobengama na nkombo ya mwasi si yo mobali biso mibali ndo pesaki bango nkombo ya mwasi sikoyo boni koniokola mwasi na yo te makambo etali ndako kosukola ndako kolamba nyonso ezali ya mwasi ndenge bayebisaki yo kuna na bible ntango Adam na Eve asumukaki balobaki na mobali okoluka mbongo na pasi po toyolia mwasi mbongo na pasi po toyolia mwasi balobaki ye akobota na pasi ese balobaki na ye nde ye ndako banda kosala mosala na ndako banda kokombola na pasi mpe ntango babi mobali okoluka na pasi awa na poto mobali okei kawi mwana ke mwasi akei kawi yo ndokozwa mwasi na charge te osalela mwasi nyonso esi ntango mwasi akei kawi na fin du mois aya alakisi mwa quelque chose papa atanga mpe nakendaki kosala tala bo tosangisa po tofuta ndako asungi yo te eloko nini ezangi te yo kosuka ye na mosala etali cuisine ke yo komi mpe na ndako bike mwasi na nga kozwa bana olambi mwasi soki nalambi ntango aye papa olambaki mama nataki mpe bilamba na machine soki namoni omoni ke eteli oseche yango otanda mwasi akozala na esengo mobali na ngai akosunga ngai mwasi abongo akozala soumise te lokola poni soki azali soumise seka yindoki mpe biso mibali ngai nakoki kolinga mwasi oyo abota te mwasi oyo abota nakoki kolinga ye te yo nde mobali soki oboti bana zomi to motoba to sambo to mitano to mine to misato nde yo nde mwasi akoki kolinga mpo yo obota ke mwasi oyo abota okoki kolinga ye te tala botoba tozalaka nango biso mibali mpe ate wana azali mwana na ngai te azali mwana ya mwasi na kokende na ye wapi moboti ya solo azali oyo atiaka zemi te moboti ya solo azali oyo abokolaka oyo apesaka mwana bolingo apesaka ye affection ye nde moboti ya solo oyo ntango mwana azali maladi ye azali ntango mwana azali na posa ya papa azwa affection ya papa ye ozali opesi yo nde moboti ya solo kolinga te olingi mwasi okoti na bana na olingi okabona mpona nini ozwa nini mpe yo obimi na mwasi oyo esika baningai na yo koloba te moni peti wana asakani na ye peti wana te bosakani mpe mibale po ye atikalaki na teni ya eve ye mpe otikalaki na teni ya da osakani totika botoba bilobaloba tobatela mabala na biso tobatela basi na biso tobatela bafoye na biso yo mpe mobali bapesi yo mwasi ya malonga mwasi azalaki epai na yo
osali makambo ya mabe te otokisi motema ya mwasi mpona yo motema ya mwasi eyi nde libende otokisi ntango mwasi atala bino natika ye mwasi atiki yo mpona yo lokola mwasi atiki yo akwa mobali mosusu te avanda bongo soki omoni ya mobali mosusu okomeluka baproblème tala babeti nakotindela bapeti nanga banujake baluka babeta yo wana mwasi nanga non yo osalaki nzela na yo osala nzela na yo tika mwasi esala nzela na ye asala nzela na ye tochange comportement na biso okuti mwasi na mwana linga mwana na lokola mwana na yo pesa ye affection na yo bongo ndi kokabola kolinga te okoma kotia songi okabola mama na mwana na ye okoselaka mwana makambo esika mama eta mwana na ye apesanga respecte mwana na ye mwana na ye po bokabwana soki todoki na poto toyeba kose comporter mpe ozwaka ntango nyonso ya kotiaka libota na yo na mabondeli esika ya nzambe mpo okendela na bango nzela na nzambe yo na mwasi nzambe nde ya kobatela bino oyebaka kosali mwasi na yo mabe ya kosengaka pardon eliberaka ekolongolaki mobali na yo te ekolongolaki loyeno yaka mobali na yo te kasi mwasi nda komonake azali eme mobali na ngai alingaka ngai ntango yo kosenga mama nasali yo mabe elimbisa okosala mwasi mabe na miso ya bana yoki kosenga bolimbisi na chambre bana ntango bakomona bino bokosolola na ntongo mama makambo papa asalaki yo na butu kasi lelo susu bokosololaka oyo te papa na bino asengaki na pardon na butu te bana babate mama oyo kobatela mobali na yo papa asalaki mabe na miso na biso afingi yo na miso na biso aki osenga pardon na kuku oseki asengi te osali mwasi mabe ntango omoni te sheri limbisa ngai bana bazali obeba ntango omonaki papa osali bepwani ntango bamoni ke na ntango wana olobimi sheri na ngai limbisa ngai na oyo nasalaki yo bana baotabeke no papa na biso ali na bolingo bakupela papa na biso na mama azali kokende malamu bango mpe bakobongisa bakotambola na bonzambe toyeba kotambwisa mabota na biso toyeba kolinga basi na biso parce que 1 Corinthiens lobi na biso 1 Corinthiens 11 na biso lobi na biso que l'homme n'est point sans la femme ni la femme sans l'homme car la femme a été tirée de l'homme de même que l'homme existe par la femme existence na biso tezali mpona mwasi oyinda amemaka biso na libomo yo opesi ezemi me ye amemi yo 9 mois na libomo ti aboti yo ameli so mabele akolisi yo elobi okomi kofinga ye totika boye bino mpe bilenge te ngai nakoluka mpe mama moko boye nakokota nanga kuna mpo nazwa mokanda akota kuna okoti mpe mama na andimi yo mwasi wana bandimi yo okoti kuna ozwi mokanda okimi ye osundoli oyikaka mpo na mokanda bajeune garçon bajene bayi na nzela ya poto bayi na poto boyeba mpe kotambola yango moni boye kokufa lokola basoso boye kokufa parfois ozali kotambola mabe totambolaki bonzambe nde nzambe ya kosunga biso mibali toyeba kopesa basi na biso respect mwasi azali machine te azali aide semblable toyeba kosunga ye na nyonso po te bolingo na biso ekende liboso mabe yango okomonake mabala ezali mabala ya poto ekowumela te bakaka mwasi na mobali bakabwanaki mpona nini mwasi na ngai mabe pasi ya poto kaka boye yebake poto toyai biso mibali tozali na ete na mitano na liboso ezalaka mwana mibale mwasi ya misato mbwa ya mine nyau biso mibali tozalaka mitano soki mwasi aki akoseli makambo ekeswani bakondi mobeye yeba kotambola mwasi na yo yeba kopesa mwasi na yo respect otosi nde makambo ekende liboso te biso mibali totika koleka na réseaux sociaux kofingana kaka kofinga basi obimaki na mwana mwasi oleki na réseaux sociaux peti wana abimaki na yo fo chéri ozalaki na makwanza na moleko na makwanza soki ayi ani makata sokotaki makwanza yango te ntango bandaki kobima na ye oyebetaka azalaki na makwanza ntango bokabani ekomi kobimisa azalaki na makwanza seke yo mpo ayi na makwanza tosalela pwani awa ezali likambo na bwani sagesse nde tosalela nayi na po tokoluka nini nayi na po tokosala nini nabali mwasi na ngai natina ndako nakose komporte ndenge nini liboso na mwasi na ngai nakose komporte boni liboso ya bana tosali émission oyo mpona koyebisa bino kobeta mbela kobwanya ya nekongo ezali kaka mpona politike te makambo na mboka te ezali mpe mpona vie na biso mibali
soki todoki toyeba korespecte basi na biso yango omoni ke mabala ali kokabwana mpona respect ezali te mwasi alingaka bapesa ye respect mwasi alingaka bapesa ye bolingo na ntongo otindeli mwa message na buto otindeli mwa message mwa baparole ya bolingo nde esalaka mwasi yo kokamona komeli ye likambo ye koyanula ngai te mpona nini seke mwasi alinga te te basi mosusu balingaka na silence bamessage noyi kosala ye bien ntango ali kotinda me mona akopesa yo eyano te atangi me asepeli basi mosusu balingaka bongo yo nde ezalaka kaka mobali atikalaka mobali salelaki mobali tonongola mibali ebele tolati bajipon na se ya bapantalon na biso comme na bacomportement lokola basi ya songisongi lokola basi po to songisongi bien na minoko ya mibali songisongi na ntongo wana bibele lipeka okei na eglise nzambe kumbama epambola libota na ngai ye apeti oyo nabwakisi okochange basi titititititi okosilisa nayeki mpe bikoloba na bino biso bandeko mibali tolinga basi na biso topesa bango limemia soki mpe omoni ke mwasi boye kotambola na ye eyi kokema longa te bonga ezali ke otiki ye oluki mosusu oyokana na ye tozalaka toujours libanda ata oloki makelele ya moto bondimaka tozalaka libanda na yango nanga tokabola bino mwa moke namoni lelo na suki awa tika ete nzambe apambola bino na mabota na bino na ngonga oyo sikoyo toekokota na gebeki na biso ya dédicace en plus na émission ezali kolanda tokoya mpe koyeba bwanya mpona bino basi tokoya mpe kolobela basi tolobeli mibali tochange comportement tolinga basi na biso topesa bango respect amour nyonso mwasi alingi linemia saki yango moni na soki awa napesi merci na baoyo nyonso bolandi ngai tokoti na libiki na biso ya dédicace tobanda kobe na la reine Chou mama boboto mama malamu tika ete nzambe apambola yo na libota na yo na princesse Chou pai bozali mosika kasi bali pembeni ya motema tika ete nabosani te ezambota mangeba Tony Masamou na papa na junior bongo epai wapi nabosani te l'ingénieur récite Kidimbu négoce ekona na Allemagne oyo yango wana Costa le jeune grec Costa oyo ndeko na yo wa Kongo na yo yeyo le Costa wana pesi yo Gino psychologue tika te nzambe apambola bino nyonso tobosani te Luzombala de Madrid Luzombala de Madrid ya yo yango wana le bourgeois tsungani na Paris tika te tokota mbango na kuna na kati na république na biso dédicace awa wapi na kokota po tozwa ba dédicace na biso tozwa badédicace na biso totalama moke bokitisa motema po tozwa badédicace na biso bokitisa be motema topusama moke po tosolola yango malamu topusi tosolola badédicace na biso kaka ndenge tolobaki na dédicace na biso kaka ndenge tolobaki na dédicace na biso yango sikoyo tobandi nasi nalobaki na lizomba nalobi galor grec la couleur d'origine elangi ya pembe langi ya mondele ikati nzambe apambola yo mama bobete propose dédicace na yo yango wana oyo ndeko na yo la patronne na mama bobete propose ya yo yango wana bosani te Guy Miaka Matondo mon jeune frère Guy Miaka Matondo le résident grec Guy Miaka Matondo Augusto Mundule Madembe kuna na Paris ndeko na ngai awa na Paris kombo na nzambe komba makati na mabota kato komisama Fabrice Kabundi Saint Fabrice Kabundi mosai na kote poko mosai na nkolo Fabrice yo pe Eric Monangele famille Monangele national na lisangi na lingua na pesi mbote na opa na poto Eric Monangele kwa ya kote na date la bosanité Eric Mapuntima mon oncle Eric Mapuntima kombo oyo yango wana Dudu Kisungwa oyo pe yango wana Eli Lukuni mon frère oyo yango wana ou dédicace na yo ngaki yango wana Serge Kitongi yayo pe yango wana mon frère mwana ningo na bomoko Guy Mokonzi mon grand frère Guy Mokonzi yayo yango wana Deles Mokonzi Yannick Mokonzi Karine Mokonzi yabino yango wana ipa président na bosanité Denzu le roi Batantu il y a eu un boubou Batantu il y a eu un Coco Maya famille Maya nous surtout na kesi bino bambote tikate Pichu Kabesa mon frère de kona yo yeyo na bofana ka te Pichu Kabesa de kona yo yeyo donc pas la présenté Dieu merci ndani de kona ngai kwa na Londres na pesi mbote yango wana
Kate Mami Mbisi na pesi yo pembote, Lai Mbusa na nyonso ya yo yango wana, Blaise Makela ya yo yango wana, Achille Bezo Maloka Batufwidi ya yo yango wana, Jimbolo Tula mon frère ya yo yango wana, Jimbolo Tula, et pas te vous Raoul Boulala, mon frère Bido ya yo yango wana, Dali Zanga, tika bien pambola, Patrick Océan, Oezali ndeko na yo, Patrick Océan mon ami, Malou Djembo. Mes condoléances na biki boyina matanga Malou Djembo mes condoléances ya yo yango wana na bosanité Sandra Kusu ma nièce ya yo yango wana tikanzambi ya pambo yo Maître XO Chiba Bisenga ya yo yango wana Maître Doré ya yo yango wana Maître Machiko ndeko na yo apesi yo mbote Maître Jigoro na pesi yo Maître Jigoro Nganga ya pesi yo mbote Maître Juma Osoko ya yo yango wana Maître Isor ya yo soso yango wana Maître Chiwara mon frère ya yo yango wana Maître Chiwara pesi ya yo pe mbate dédicace na yo yango wana ta bosanité Maître Joël ya yo pe yango wana Maître Francis champion Abdallah Maboko Mabe Gilite garçon Schengen, mon petit frère. D'ailleurs, on a bossé Gilite garçon Schengen. Nathalie Chango, la perle noire. D'ailleurs, on a double grisy, Mbutana yo yeyo. Double grisy, Mbutana yo yeyo. Darcy Fatousidi, mon frère, Fatousidi, c'est du bonnier, bongo. Darcy Bouya, tous les deux, Darcy n'a pas si bino, Darcy va tous les deux, Darcy Bouya, Yabino, Yangoana Papi Chembre Mokonzi, Lingwala, Kinshasa, Barumbu, Bomoko. Mes condoléances toujours, mon frère, Papi Chembre Mokonzi, Dielou Foulobo, Yayo Yangoana Dielou Foulobo, grand frère Nayo, Joseph Dorsilov, Montemaya, Yasmine. Joseph Dorsi, Love Montema Yasmine, Willy Bombo Yohana, Mama Rita Bongo, na kati ya États-Unis, kuna na Washington ya yo Mama Rita Bongo, Charlie Kanda Montema ya Jeanne la Fleur, ya yo yangwana, Théo Biton Foulé Strasbourgeois, Igiti Goga mon frère, Jérémy Ndombele, ayo yangwana Jérémy Ndombele, Gaben Nakatia Hollande, kompona yo ekumisama garde ya Gaben Nakatia Hollande na bosanité. Yves Francesco Makonda, motema ya Patricia Marissa Zander kuna Nakatia Hollande, Zambia Pambola Bino na bosanité. Kelani Koko Sezemanga ya yupe yangwana, Nicole Bonfi, Ange Zola Vango ya yo yangwana, Jimmy Makanda Nzambe ya kumisa yo, Mike Kuku, Mbuta na yo Mike Kuku, Sanduku Goumen, mon petit frère propre, Sanduku Goumen, vous connaissez, Sanduku, grand frère na yo, Sanduku Goumen, Chancelier Mateso, VIP international, Héritier Kanza, Wata, Van na pesi yombote, Beto Armé Junior, ya pesi yombote na depuis Allemagne, tikate Yannick Mondeke, Rockman Mbouyi, Fidole Moutemba, Aïcha, ma petite sœur, on a bien encore Aïcha Mania, pose à l'imoisi à mon frère Mania, Aïcha Mania, Coco Musée, Kelani, Coco Musée, Carlem Massamba, Tikati Nzambia Pampola Bino, Paola Pauline, Yayo Yangoana, Jean-Paul Tanda Sozaki Yayo, Bruno Levina Gabon, Tino Bola Besala, Yolande Bola Besala, Gino Bola Besala, Betty Lemba Yayo Yangona, Betty Lemba, Keyana Azinda Yangona, Gelor Lomboto, Vina Yangona, Shana Pepo Mokonti ya Popilare. Grand frère, il y a Ginette Nzambe à Kabelo, na Katia Paris. Artiste, peintre, illustrateur, le cordon pacifique, Jean-Paul Roma. Belmondo, mon frère.
courage na bapambola Ricky Bosunza na bosani yote ya yo yangwana et pas wapi na lobby salon Rocky Petit pas kata suki salon Rocky Petit nzambe ya pambola yo bienvenue Bivance yona Christian Lukoki poto na poto Zozo Kirio Fatou Totine ayo wana garçon confortable amoureux ayo wana mondeko comme sikoyo architecte intelligent Odon Tenda ayo wana Raouli Donge ayo wana Mailuzolo ya na yo yeyo exaucé changana ya ngona dédicace na biso de comme na suka et pas na suki sina Patrick Mudia de Rambo mon frère ya ngona parce que na mona suki ya batikete nzambe ya batela bino na mabota na bino loko ya beto suki saka boto soli ko na mibali misali ko eto soli apela longe ya basi tikete nzambe ya pambola bino na mabota na bino to suki saka bongo na pousse piston Zambé abatela bino na mabota ya bino les rois la reine est chaud parce que c'est chaud tema ya roi. Merci.